L'isolo ya Nadège na Abega, ça fait couler beaucoup d'encre. Je crois Bolanda qui première partie et pas wapito beta ki l'isolo boni boni Nadège a beng alobaki a bengisa ki Abega na mikili en poto bakoya ki bongo na États-Unis précisément na Miami na Miami et pas kené ko ta bongo na Utah to kozo na sou l'isolo na te bino boye biango ndengi esi e bandaki to ko ba lelo ya ya. Oui, c'est vrai. Nadège, à Komaki, États-Unis, Moutou Aliboso. Kasi, tout le monde a rappelé, Bissika Boussousou, Mobali a tindi moi sinabana, Poye Akoya Kolanda. Awa, Nadège a lobby, Abengisaki, Abega. Est-ce que Nadège, Abengisaki, Abega, ya solo, to ndengenini. Abega, abandaye ko plaide ke Nadège, a tali ko sala bongo, Mobulu. Est-ce que Nadège, abandaye ko sala Mobulu, ya solo, to ya lokuta. Soka abandaye ko sala Mobulu, et cela qui, avant, Abega. Akoma bongo na États-Unis totango akoti le fameux no ya bijou azali nani ndoka bijou ndenge Abega abandai koloba azalaki leki na ye ya quartier na ndenge ya batoma ni mabongo na bango to ayeba na kina ba grand frère ya bijou yango tokoyoka awa toyoka ki pesu message ya Eric oyo azalaki bongo na ebito benga makangu to mobali ya bijou on ne sait pas il y aura à boire et à manger na émission oyo po Abega à lobby na mwina ngolo aboya hidrokinone sokezo tambola ba chéri bazo koya mayanga na retouve douce tendresse affection pana yo na salelo nini pondi make na kupenda kasana shita kwa chapelende mbote na bino bande ko balandi ya radio loko ya television bisika nyos tu bozwami merci na confiance pe fidélité bo pesa kana programme oyo radio loko le masolo e pa ywa pito kuta la ka pona ko solo la makambo zali ko leka bongo na communauté na biso africaine mingi mingi ya biso batu ya mangala to solo ba communauté ba communauté nyos me mingi mingi ya batu ya mangala communauté za États-Unis eza en Europe, eza en Afrique, eza la wapi to solo laka na but moko objectif la seli ya ko bebisa reputation ya ba famite reputation ya ba toute kasi ko sunga kaka esika nde ko akoyaki yo okoyate esika pende ko longa ki yo olonga li solo oboko yoka awa li solo la prometa ki bino lelo dimanche to ko solo la mokolo ya lomingo ya lelo to ko solo la makambo etali li solo otobalai na parti 1 deja oyo wapi Nadège, tu veux dire solo ya Nadège? Yé moko la ki surpris, comment est-ce que tu veux dire solo na yé et konso patati patata. Ah, ça li radio le côté que na ba précision et puis to yo kaka voix mon côté. Ndela ba ki yango ne bandela. To yo kaki déjà ndenge. Histoire de bandaki ya Nadège na Abega. Sika bo kota, bokota. Po boko yo ka ya minene kobima awa bo kaki. To beta ki li solo ya Nadège. To beti pe li solo ya Eric ndenge babadai ko potana yena Abega awa na emission o le kito ya mbaki bongo Eric alobaki wa ko loba a pesipe message e pa ya Abega Eric nani to benga e mobali ya bijou to makangu ya bijou sika wa bwe bijou asaka kana Eric to bijou mobali na ye aye soki mobali na ye aye o asalaki na Eric ezalaki nini wale ko hiba to wane ko sa nini yango to ko solelo awa yaya soki o sango za kana raison o mona mi solelo soko moni ka tv na yo to telephone na yo ezo bi msami linga eh so bi linga ma telephone na yo rapembe mi linga ba ko banga te po moto ko pela awa mbo di mo ko beta ma awa yaya yango na ba de ko insiste na mission ya mission lobby avant o la na deuxième partie oyo yo zonga na première partie kowe la mbangu mbangu te natala kaka te po ba mbodi ezali awa yozonga la première partie sur la première partie awa nde okoyeba yango très bien yaya ba to mokili makamba mingianga na lelia o mama e baka ya boye yango na soko interpeller yaya keba anti poison ezali mama no ko komando kinayo
papa na koko mandoki na yo, mobali na yo akoki koko mandoki na yo, mwasi na yo akoki koko mandoki na yo, mwana lokola muninga kutu kolobate. Popira la rasute pira koma pirate, est-ce que bokomi? Voilà. Ozona na biso na Butembo, na Bunia, na Ituri, na Maniema. Kambele mbele mutoto ba niema masolo ozali ya bala maniema ba benginga na maniema lokola na film papa fisto toyoki ndengo betri solo ya nadege toyoki no sotwa to linto yoka pe abega abega sadi mwa na biso ya maniema na bili kambute to koluka abega to koluka abega to benga kini mwa abega kuna batu ba bengi abega sadi boy na ebi kyo bobesa to pesa ka bali po benga abega boyoka eclaircissement kasi lelo awa yaya mbodi ko beta awa na rappelé lisusu. Ce qui est la télévision, ce qui est la TV, na ba kwe kuna ezo bimisa mi linga, ko banga te. Et koufite za bien, à ta téléphone, na yo, iPad, support, nous sommes dans l'émission, ce qui est la télévision, ce qui est la linga, ko lenga te. Tu es la télévision, te, mwinda kouche epe la, ko banga te, pour mbodi et kobeta awa. Pour yon ka lengi nango, yo, banda la première épisode. Est-ce que komi? Voilà. Bandeko to solo la ki na abega. Abega loba ki ye akoleka en direct te, mais to solo la, ndenge to go solo la, na te yango bo bimba bino boyoka. Abega abeti li solo. Ndenge ba kutana ki na Nadej. Nadej agi mwana muke, soki ba 16, ba 17, ba 18 ans. Ndenge, nzoka abega, abega za na yesu ki mutete la te. Omba te ba omba nzoka kota ba maniema pesa kana ba omba abega azali mutu ya maniema yango mwana robai awa kambele mbele mutu ta maniema azali mutu ya maniema abega nzoka azali mutu ya PPRD azala ba soki ba Shadar Emmanuel Shadar ga moko oyo pire vient naye alobi makambu ebele yala likolo mingi te ayeko expliquer po Nadej alobi ye mutu abengi saki abega na poto. Oh. Nzoka Nadej bazaki na famille ba mobutiste ba papa bazaki na mbonge bele. Papa de ko fa na limité. Na ikolo balanga mingité. Abega alobi o alobi. O abega alobi asali droit de réponse par rapport ya makambu oyo to beta ki solo ya Nadej. Yaya panza émission oyo kota ba mbodi ko beta ma awa. To kotela waka ba odi ngala ko lobelo ko mokote po nios la sina tuna ki deja mi tuna ki bo kaka ka yemoko abega aloba nios otu nande ki babenga ki sula abana otela ba film abena ba telephone abana na nios otu nande ngi akoma ki nande ngi babenga ki jigolo nande ngi nios otu abega alobi atangi na ba kombo yoko na misho mbodi obeta awa so te fe misimi linga ko banga te Landa Bisona Abega. Suivez. Bambo déjà. Rapide folie. Voilà. Voilà. Na lobaka yango chaque fois to beta kama solo o pona ko nuire batouté. Pona ko bébé sa réputation ya batouté. Pona ko panza ba famité, mais pona ko sunga kaka. Esika nde kwa kuyaki yo okuyate. Esika pende kwa olonga ki yo osanini olonga. Toko tikela yo oyoka droit de réponse oyo ya abega. Landa. OK, na banda. Oh, na banda na no 1. Lenge lobi ba lobi bo yo zori teka o ba lobi ebisa kio ndenge ba ebisa kio na za jikolo na trava ka te ba nini bo na banana na en wana ngai na za mutu wa manima koko nanga omba abega otuna kikutu abega ngunani omba ngwa za lipasa biso na batetela tuta na bakombo movo mingana ni makana za mtetela mina za mtetela tena za mkusi wa manyema okay sugi uyoka ka manyema
province ya Maniema, Maniema, Makivu, raid Maniema, Kindwa, raid Maniema, tukenga gandaji moko, Kindu Maniema kutoki boy, wana naswali na kutranslate ngo, Kindu Maniema kutoki boy, soka lilingula mpini kabaki, lingelo banini, epana biso boy azalakate, boy lingelo banini, kichini aeroport, kuzuruki mtu moko boya memelo babasaki azate na mani na province na biso azate ndiba detele mana babenga akutoke bodo boya za lakate mtu moko kuzuruki bo mtu nyoso azamo bola titi agunda kana ndenge ne mtu akomemelo saki azate ndiba shuru okupani gira mtu bisika uti swa disa jibolo auti na mani marigbe vina nga nyoso likara mani matel vina nga katikati tangu natuka diplome liki koyo na Kinshasa na Kinshasa afana longwa Maniema na na Kinshasa na zaki mine mtu waza kotanga de kotanga sanga class ya Kofi na ikozwa diplome ya keba ya keba na zaki Kadafi ko comprendre que na zaki ko bunda banda na za bomwa depuis na za bomwa na mke ozo mpandi shadari nani afde le koti kabila zui na nazama bara bide kabila zui azui mwenye mahindu wa shadari na ebite so ebite nani shadari kusiriku nani oyu apepede shadari samazari shadari shimadari shadari nani nani kabila pere achie guverne shadari azaraki ya ya bakamarade nangai ayiko ebi sanga abenga na komi guverne tuzo buka ba station nyo pa Kadafi soki mwaiko za la kene nona Kinshasa wano na sisi na ebi sioke nani excellente nazo kende nazui chenete nanga na pesi chef d'agence chenete ya nord na pesi chef d'agence ya ya exaire ya pesi nga biya bakisiri nga na mbongo po comprendre you know na zaki deza nani kiliye kusonga pande nata na makuti po au naza shigolo na trafarate na na ebi so bisika na uti na zaki deza kiliye kusonga pande Shadari azo bina na saperi alipoke kini azahati. Shadari azo bina na saperi. Na matia mjo na hiki shasa na unahiti. Na zaki na bafente. Ape na hiko kuta na nadeja zaki ma disneva afenta. Ape disuita disneva. Kusuma pani. Tangu na komika na kishaka. Kipa grafri na mwai. Grafri na nazo fanda na lepete na mumbele. Mbisi grafri na kofanda. Na mumbele te toke nilimeti. Pembeni ya banadeji tuwe kufute la ndako pembeni banadeji nadeji omoni wana aza familia ya ba mumbutizme ba tuya mumbutu papane ya kufa basa haki na lari ya kusakanate banadeji badara mama ya kupamba limete wana gicho tuwe kufanda pembeni na bango tuzo fute la kuso komplande tuna kinga tukuta ni nadeji nengini nadeji azo ya kusomba mapa na lupango na bisu pa mama mungu boi vazine na bisu changer pour comme kaka yo ebikaka chief
étrangère na 12e mairie na entrée à Kovadi sur Fatia Tunnel. Mm. Ba moni tunga na za étrangère mo bobo boy. Ba sous-estima ki ngai famille na deshi. Ba sous-estima ki ngai ona ki mployo aza na avenir te. Akoki ko bala mona na biso te apri na za muswahili wala kabila yo bika 97. Mm. Wala kabila pere abi wo muswahili tout ça. OK. Ba sa ki na ba ndre bango baza bangala. Bango ne gani na kisasa nga na uti na ngala ne uba. Eto ki mutu moko boy. Aboya kiri bala wana ngana lobi take to lingani na go na ko prouver bango na ndenge ya mabe pe o comprendre na sa change ok na na go sa ndenge ni itona honore petio na ke ko kutana na ya kati balobi te e ko simba te aboyi na bango ba susi lenga biso to to lingana ki to continue na biso bolingo na biso ozo comprendre na septembre limité na sunda kuna invité ya yana deshi moko proche aka na free ici de ona compagnie pandis moi si ya nani ya Jean Paul OK na invité na ndako na invité na ndako bila responsable tika ko ko denigre ngai na za responsable na ko bala leki na bino mama na deza zaki amvi limite tema bolingo leki bazo linga ba wana evite le bimi lelo bazo benga ngo se na pasengi na de pesa bango bero na ngai bakende na na etel etel mani etel so kizel bakende ba pesa e identite na ngai parce que na zo teka na ba carte bino bolingo to ba pesa to na de zo bomba ngai ba pesa e identite na ngai po ba kanisa ngai tangu na deja yo kinengo na ba ya ngai ba kei ozo toka très bien ba ya ngai ba kei po ba ke na sete leza ki na kote ya Boturu wana ba ke ni kozwa ba coordonner na nga adresse na nga po ba ya kanga ngai ba kanisa nga bref ba kanga yo po sali tangu amoni ba ya ngai ba kanga yo saini elo ote po na zo bi manale ki na ba ngo ba lingite okay wana na deja na ajinin Aya ba mbo deza wana mena non mai. Na mena non mai bozera na to continue. So ki te 20000 linge yo bima. E be kufite. Ngala o ki ba mbo e pesa mutu ko so. Allô? Allô? O ba do crashé. O lobita ou na deja meli poison? Ba be. Eh na deja meli poison po. Eh ba bengi siko ba to ba kenda ki ba na na ente. Bazo adresse na mabongo ba ya kokangisa ngai. Okay. Gardez votre souffle. Toi que le malembe malembe, ça dit droit de réponse. Ya bega. Voilà. Na oki osiko. Eh. Mama na yeza ko fana bazaki na ndako musuna lingwa la mama na yeza ko fana. Kuna mama na yapi? Comme il y a moi, na ngalingi ya kufa na mona na nomona mobali wana. Osoka? Eh, très bien. Osoka nga? Na oki osiko bien. Eh, mama na tukutane na ye en privé. Bande kono ya basi ba ibita bi papa ulingi mona na ngalingi bi wi mama. Papa atua nga atula nga ba question Mr. Tobi wi mama. Aipsi nga vraiment so ulingi mona na ngai. Kende honoré. Oza prengo bi na za pre ya honoré. Na limite ta tinda message na limite ke nazo ya kobala na deji nzoka très bien pande ko abi ke ne confondre ba yaya na ye ya basi ki lokola ba lingi ote ola ki sababu ke uza responsable o comprendre wa ba si na suite des amis ka kona limite na 7 mairie nani avenir ya mosquée tout complet
après tout ça, bani. Et tu n'as pas de kinga, eh. $20 basi na kina envelope na pesa soki nisa. Tangu na sali nengona mutu kuveki ba bi oyo za 2000 balance don match soki nina e. Oyokinga? Très bien. Aye. Na yena yena ndako kuna limitation ga? Bandiko nayo bandiko mo soko yana ndako. Ba money standing benza comfort efandi. Kuna zali gerie. Kuna kola tsana no mubiri kuna kinadaki za gerie banda banda. Siliwana 2005 Kabila sali referendum Kabila Kabila fisi yo ya ya Joseph Kabila Allô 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 Oui Kabila sali référendum Non non très bien Kabila sali référendum Referendum Ya 2005 Wana la sana kisasa na nareshi Mwana nanga liboso au tiko bota mazana inane Uya liboso a bota mala 2004 Nana deshi Adana inane Nana deshi Nandako nangai Nana longo na sete miri na yesi koyo Pembeni ya banadeshi Pembeni ya banadeshi Ok Ok Sasa bien, Isemiri et pas ma Félix, et pas ma Félix, c'est le président actuel. 11e mairie, 4-4, 11e mairie, 12e mairie, 18 ans. Telefone. Ninguém na dúvida que a barreira é DGM. Não vamos com a mitona para povo
pouvoir des acteurs. Nanti la négra matière, je suis privé à chef de l'État. Ngaya, Ndikindo, la quittant de la stocka, Bantuba gang et Vio, Tomomiliza, et l'équipe, tous ont une abyssée qui chasse. Nasaka, membre à PPD. Tamouna Zongi Kinshasa, la ABC Nadej, Tokumisikona 2006. 2006, campagne à chef de l'État. Vous en avez bien? Très bien, très bien. Campagne à Joseph Fubabé, Johan Lazangate. Comme habitude, la pessimiste va au Yvago Pessa, la Tamboli. Campagne, papa, battons sur la campagne, Azoti. On a bêté 3 mois, 2 mois et demi à peu près 3 mois, Nazozongate. Nadej na tika ewana sikoyo. Ngaya bega. Nademisis. Natika na zemio ya mwana nanga mi bale. Po mwana nanga ya liboso, demi kate mi bale, baza difference ya kadezo. Na zemi mounen. Natika na dimete wana. Po comprende, isolo ya mbasu. Oh, Vita Kiwana. Vous en avez un? Très bien. Très bien. La commune campagne, papa, papa, campagne, papa, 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 tout ceci campagne, tout ça, l'évaluation, comme habitude, Kika Bini Karobi, Tambou Mwamba, Posté Luanga, pas notable, pas notable, Nani, Matata, pas notable, Nyo Soyebi, Amanie Mawana. Chef de l'État, le ministre Bino Bajen, au Super Moussa Fitoko, délégation de Zong, chef de l'État, Télémico, afin de connaître le pays, conseiller Moutou Mogote, à tomber la Moussapi, Koloba, na Kabila, to question. Ok, Kika Bini Karobi, Ndiazaki, et Nani, Koudoura Kassongo, Ndiazaki, porte-parole à l'époque. Ok, mise en place est terminée, chef de l'État, à ses prières, ok, Nga Rabi, Nazana iloko akoloba na tomboli musapi akatinga rais Kabila lobi na Swahili botika jeno wana loba tarbio ki excellence rais tosali otokosala me na moni delegation msio bandi kozonga biso awa totikali ya margeza famille tozai pa na biso kulia na biso ekomi mapasi tusama decision na ndenge ya kozonga tuyaki na babia ale ya retour ezate Bamasa bazaki na sima kuna wabeteringa maboko. Shadari ya siliki. Nani? Kamere ya siliki. Habipo na nini? Na fundi bango indirektema. Ozuyo kangata? Très bien, très bien, très bien. Bona lakisa. Na lakisa oki nazalaka komplekse te. Na mutu na loba deva Kabila. Ok. Bat finibiso. Olena sa daima rabeta de mwa lisusu. Tobeta. Nga mokote. Tobeta isbajen. Tobeta de mwa kapetwana. Ako mwona. Tobeta de mwa. Na kede zuka. Yobi kaka na ba pepe de na ba kana eleki. Zuka neki kabini karubi. Azeko sepelate. Ama kambonani. Kamere azeko sala. Aliaba mbongo. Zuka ne kamere. Abo sana na tiruare na e. Na pepe de kuna na batete. Abo sana $5,000 cash. Bisolo pona ngai ne ba découvrir yango. Baba no ba do souffrir pona ni. Kika asiliki, kika ya ju telephone ya Bengi Kabila, le numéro ali bosozo le kati ami bale ami tatu eleki. Oyebi ba kijana wana ba digital ki ya ti lo ba zano te Kabila be what na anglais. O Kabila lo baka anglais na Swahili e pe sangana na anglais. What? Bazaka kawana, abi okay. Yebisa bango embarquement mardi tozaki dimanche mardi na 5h du matin na zoti ndanjo e ya kozo bango na 5h du matin tamasa la beti na bango go abega sa complexe oyo kakajibe aboka kapapimbo masa complexe nde ngai nde kunayo sa complexe ndanjo ya tozwa na bangulu ya komema na zwa balar na mema soki 300 kilo na yana kisasa 5h 6h du matin na bimina limite moi si nanga azo kama na zim Uzoka très bien sikoyo tangu na komi sikoyo na Kinshasa uyubika kavifake ya ba periodo wana na ABCO bakino zoli nga Kabila te ABC nani place na bofut la doke zone rouge ya IDPS oyebi ba place yango
toujours eu de pèse. Le conflit qui a été fait, il y a un peu de temps. Voilà David, il y a un peu de David qui a été fait, il y a un peu de temps. Après deux semaines, David a été fait. Après un mois, il y a un peu de temps. Babetina deje mbasu te misola mbasu pour comprendre ba fiti kaka ba pateli ngai ya beka mbasu na deje a sauté Isaac ya yete toke kotali sana zo me manade na mukongo ozo kanga très bien nazo me mama si nanga na mukongo mwana zo me la libele oya mi bale a kati libele nazo me mana mukongo toke kotali ko soigner mbasu Mutambasa na Robi, Eza na deje Eza ya yote, Eza makasi soke za la kayo, Melezo mata tina montema okufi, Babetra kile mubali na yo, Nani ngai ya beka. Ngana sotaki, Esimbi ngate, na deje ya sote, Esimbi, Soanye esi. Ozola nanga madame? Très bien, très bien. Neli solo ya mbasu ya mkwa, Tole ki. Malumalu ava kufa president Seni. Ozoe bae? Bae malumalu, abe malumalu. Voilà ava kufa, azaka president Seni. Asalaka, soki oyebi amani, ende, zarako salama na goma, kote ya esi, kote na biso. Oui. Batuba kota etaz dini, na ebi jyo na kinengi ya barifize, na ndengi ya jete. Ngunda ngaiti oui akoti
na sikoyo. Yepsa bango ke na kote, nazana kisha sa sikoyo. Na bunga na ki, batoni ya kutela mwopata wina ebi msika kende, nazo kote tala bobo, bara na wabuta manasaki, bara na wabuta manasaki, tebe tawa kinoaze de a, de tongo, wabuta ma Saint Joseph. O comprende de gri, nazo meka ko explique yo, sa me fe mal, me, eza di soro ya ngunda. O zon mpo zan, dikona na mwobani, ya ngunda zo explique yo. Oui, oui. O, atana, atana de na yoki ya koloba, makamboni no zoro ba. Et ça c'est secret d'état. La banque Ngunda, Baepsi Nazali, ambassade des États-Unis, a failli l'Ukangaï, il s'est banquette. Nazala qui déjà, tant que tu es là, si c'est la tonga mamouke, tu es là, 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 diplômé à Batu, na si sa pe université PT, na kota na makamba ya baishanji, na kota pe université PT, na kina ya kaka, ina niku tute na tia na nga po na zungu na nga sala na nga business na nga ya bako shanji, you comprend? Na za simple diplômé. Me Batu to kena na bango na kampani ya Kabila, ata gradua zate, bango nyoso ba licencié, to zaki plus de 12 personnes. Licencié, sauf à bien gagner diplômé. Nous autres, tant que nous avons un cousin en Haï, pas bien avec Raphaël Loulou Lungi. Raphaël Loulou Azaki, conseiller à Kabila. Tango, nous avons un tambour membre à l'équipe député, tambour membre à Zaki na MP, bisou PPD, tout Zaki na Raphaël Loulou, à quoi Kabila Bingi à Bizonga, qui s'est au commun, qui s'est à Kabila nommé conseiller, y a grand frère Nabisoa. Nangana leli ngabe ah akosina ba na ke ko lele pa grand frère ah ngakutu diplome ya balongate esingana ko zwa poste na ipsi tafu tianga tana biro na yo kuna na tele magatene ma poste parce que na tana analisa se bo ba tonyo to 12 personnes ndoko ko engager bango asekika emploi di a a offre d'emploi ya kate ye ye ndenye nini Nazo mutauti kampani ya chef de l'état taka nini referendum nazo ngili sisi na 12 mairi ku changer directeur ya snele numero 1 ya 12 mairi aibisinga oyebi ngani abega pona nini ngobe na ibite directeur to coopera ka oyebi ya no rafa to tanga nene universita za asa conseil ya Kabila outi kampani comment yoko zumba sisi awa na balabala Oyebi snele oyo, mutu ya suka sentinelle azana $500. Mabi, wow! Ozo kanga? Très bien. Très bien, très bien, Babega. Très bien. Directeur ya snele, kamarade na nga ya zeko pere na ya. Ibi singa mutu ya suka na ibi ya na obye très intelligent. Mutu ya suka na snele ko se sous-estimete. Mutu ya suka sentinelle. Na snele azana $500 yebi sa ya na yo. Conseiller Kabila, engagé dans ce domaine, un ami tout bateau, bazar et quitter bateau. Cocotte à loco la licenciété, cocotte à loco la diplômé simple, tant au cocotte à la carte, nous au banda. On a bien n'a qu'au soir parce que n'a pas un diplôme, n'a pas un diplôme de licenciété. N'a pas ici, grand frère, n'a pas la présidence, n'a parlé de la nation, n'a pas ici. Avec un solo, ok. 12 personnes qui sont dans la banque, ils sont licenciés. Ils sont licenciés. Ils sont licenciés. Grâce à l'OBI, ils sont licenciés. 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 Ils Voilà, et bien, ensemble. Voilà. Excellence,
nasana kama ye nanga moko awa na petit sede uti kusisa na istem aza munga nga bite listante ye istem etotala makambo na isima pesa kakombo ya kama ye no wana oo ibiza kaina nda na pesi isi na watu famba aza kande kuna nga manima na pesi kombo abi moshe na pesi aza na kampisi na bingi na pesi kombo kwa ekselo tase azwa nga jeba tunasinele tu sababanya ale abilo wabina basinele wana bani biso tuwa ba lisansi bientu banini abi moshe na pesi kaka zambe lala kate kombo bimi nyoso mibale ndi kuna nga ndi uyu kwa kiki no azo sala musala mungu wale tana zao sala na sinele uyebi sinele bino très bien na sinele wana tango bangaje kome diplome papa na ebingi madame na ABC na biro na nga bangaje nga kome nazaki suwewa su direktere nazaki chef d'agence babi nga ngo CPP chef de point de perception tango na bapesi nga biro nazi ufote ya madame na nga za awa wana na deja zati sana poto na bani zo yoka très bien nazi bafuto na ye na tia na grandire yango na tia ngo munene na tia foto na ye na bana na nga mibale bapesi man na tia foto nga na kabila na tia bafoto nyoso na bakamere na tandi tani na biro siko bashefu nyoso so bazokota na biro na nga batota baitipe waza nani yango bashefu bakomi kobanga bae bashefu babandi kobanga nga bashe babandi kushanje nga siko baposte bango moko yo foki ni na kesi bo nenge toto yi bawa toko ke na kesi te yo ndiko kufuri biso sike tika ko sekande ko ngamba bali na komi na kesi to bani ko yiba na ba na bashef na ebiso salere na ngai ya beka ezaki $1 10 ans passé salere na ngai $1 ni metan zo futanda ko zaki desa na $1 na chaque jour nazo bima na $100 chaque jour salaire na ngana za kusimba ta $1 te na bima na $100 50 na pesi ba ba chef 50 na tike na ngo 30 na sisi yango na kapela 20 na bengi batu ba yako ya biloko kwa kulia chaque jour pour comprendre que na simba des ambo ba 10 ans passé on a ba 15 ans passé je pense ngai ndeko na yo madame aza na poto ayebi deja ayebi mpe na grand frère na nga ayebi singa abega olingi okende poto osalele nazonga lisusu sikoyo ambassade États-Unis ebandi koluka nga na deja sia kotisi deja dosi na deja abengi abi baprouve deja dosi na yo abega papa Flora ne azobenga nga liboso po alelo akomi kokata abega papa Flora ba prouve Flora ne mwana nga liboso papa ba prouve dossier na yo ozo ya États-Unis ba zo pesa o visa na lobi kaka Nzambe azo alokon oyebi ya fashiti bona nini ko lobani ngalo oko sotete o sepela kaka la ko sepela nyo sango parce que na mona ki poto eza eloko te na minute ndenge na zayi pisho position na zalareki o comprendre soto zongi sima ko mona nani akoti saki moninga yende akota ki liboso après 5 ans na eko landa e na dosi ya nini ya baswahili po yesu ahili ya ebite o yebi ndenge nazo repete diso nazo zonga masima eo kota ba foto yo na lakisa ya vrema mubali na yo vrema zaki mtu wa kabila kwa ba tunaki ba preve nini mubali na yo za mtu wa kabila ni abandi kwa lakisa eba foto abandi kwa lakisa breve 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 o kamera sinya okay ndi loko pesa ki ngunda ayani kome refugee awa refugee ya Kinshasa ndeko na ngaza la kate vome uza uta este ubi oke na bakaba refugee wa beta basenka refugee na Kinshasa za la kate menga na bima wana na mata na njili wana avana mata na zonga mwasi mamuke uzo kanga ndeko très bien na zonga mwasi mamuke avana mata na tangwa ebi singa kino visa na ebi mi sukande afanda kende nani interview suka ndi ambassade États-Unis eye na snel eko sala babanini na bango bankete na bango batuni shefu na ngai baebi shefu na ngai ebi sangate oyebi mutu wabi wii aza nani
Abino ata jana ngai tout ça va nini vraiment asa mtala nini ko ah vraiment mtala yemi ko tout ça na kes tout ça va c'est ça wana soki na sisi ko kona te faut mutuka et yana ba policier pa me manga pona tinde ko pensé na banque Bongo ya SNEL ba 5000 na razo sala na selemba na boya ki batinda nga na 12e medina limité na epsi ndeko na nga ba engagea ki wana afanda wana na 12e nga batinda nga na selemba o ndi biro na ngeza laki ona strategi zuka ndi ambasade Etats-Unis ekutala ba chef na nga epsi ba bitanga te chef na nga yebi kaza ki pili ngai abia oyebi ambasade Etats-Unis bayaki koloko kotuna nga ba question nikamboni nango nani chef ilete yo mona kana mine na na nini te na bilo na nga foto ya madame na ifta mama madame za na pototi abia yango wana nga biri yango wana ndio ato sala na baye na na ape ambasade bengi interview aliboso ba tuninga ozo kende poto kosala nini oye bisa biso ngana ebisi mutu ya konsila wana di baile ape baibisi nga ozo sala musala ya bi olingo kende poto kosala nini ngana ebisi kunani mutu ya interview wana ozo landa très bien na musala na zo sala na fami na ngana peda bango na kanisa kutu bakufa Mais c'est retrouvé dans les États-Unis. Yo, consila, on a nini? Malamo a mis stock à Kati. C'est une autre thing, on a un passeport. La bénie, madame, va dire qu'elle a un passeport. Oui, à Bissili. La Sengi Siko, parce qu'elle a sa bombe à congé dans la 5 ans. La Snellwan. La bombe à la Kena, congé à Tamokolo Mokote. La bombe, Mokolo Nazo, elle va pèser 6 mois. Ya konje salere bima. Oyo kaki keno. Mwini dene na zo beta po komprande. Oyo kaki keno. Na bombi mbongo zo tana kisasa na ABC bato. iPad, soki iPhone, bomba ka wakambo. Zo se rappele. Très bien. Très bien. Salere na e na repute. Salere zaki $1,000. Na tiki fami wana. Oro baki na haki na konje ya maladi. Te. Eza konje maladi te, na zui konje na nga plen 6 mwa apre na kozonga. Kozonga? Très bien. Na ye na mati ya mvyo na njile. Yo so mwana mwoto azo mata mvyo, batukutu ba mataka, bayaka kisasa kote kama lupango. Nga na zo mata, ngayi ya ngayi, koya na poto ye mwoko azo loba na nga papa flora po, azayi obe ngayi, poke papa flora lido kome ukata nga kome po abega. Papa flora, tika nanu biloko wano zo sala wana. Mwepi na zayi ni? Nga na zando kito ba ya nga kasi. Yo se mwana mtu wato kene poto azo sala batapaji. Ono pa babomba. Ok. Nazo kabela batu bambongo. Ola. Ozo, ui, nazo sala batapaji na bino ndokie, boya, nazo kene poto. Na somba deza mituka. Na somba deza mituka. Na zaraki deza korule karosi. Na zaki deza. Na mati, na ena trua valizi ya bilamba. Agao yo sapera mani. Na ena, na lata. Na lata weston ya kroko, ya buti. Nde na lata. Na bluzo ya yoji. Na yaka na December. Demi, 14-15 komsa. Na December. Na kita na trua valizi. Dye drink. Okitana trois valises aux États-Unis. Une réfugié. Soit disant. On a fait la carte. Nazaki na deux cartes. Carte à franc congolais, bafouta nga na carte à dollar. Nazu dollar et nyos, on a fait près de 9000 quelques dollars. Na tienne à poche. Na ena karte ya fra kongole po tango bako futa nga na simo wana na banda ko oriente batu na nga kuna baja na nga nini ba banda ko sala. Oyo kwa kiplase oyo kino mwasi wana lobaki na zobo mbambongo. Ale na ye tango na ye na za mutu
selo biso bato ya Maniema soko ye okoki kofungola sa kite obanda makambo boto yamba na emotion na 3 jours 4 jours apes sima nde na apesa ye contre andi tozobita to emotion ko ofani na mati na yo 5 ans apres ozokutana te bana donc nini wana nde omonaki place wana lobi numero ya telefone tozoti apesi nga numero na ye ya telefone na kati ya numero na ye ya telefone kanga nini nde makambo esiki ebandi siko. Numéro à Bijou, et ça n'a qu'à dire. Numéro à Sermago, comme on est Béatrice, et ça n'a qu'à dire. À Tikilinga, téléphone. Na lanchi na ye, na break na ye, à Gobeng. Banani Babengi. Na PC contre la Monica, à Bijou Mauricio, na Mabéa. Jou na tango à Zumba. Banani à Gobeng, à Mingabéa. Neba kamarade na ngai bijou afani sanga na ndafu yoko nga siko nafani sana miliki bijou wana afani sanga na ndafu afani sondenge nini alobi bijou nde akita vile na yali bijou nde mwasi ya Eric ya kala wala nde yoke siko place tukumi nazo pesa na batel nazo sambe la nzambe ya pesa ngama ni nini na ipsaka na deje soki ba betele nga lisolo na osalanga na Amerika na obana lokolo balokola mai ya pompe odi wane zali nanu na nanu na bosa ni tine ba bado ni time mususu ezali o izaka premier episode na tuni bijou asa nani sero baso benga tro ya sala sisteme ni na deje kabenga ka egle amuna musika asa bango bako kobenga nga na ko kobenga te no asa na sisteme ni tango na explique ndenge wana azwi telephone asa le sisteme ke nga na benga bijou bijou asa na suna droit ko benga ngate na sere wana o comprendre kota na sisteme wana pa ebi telephone makasi nga na ebite namonika bijou azobenga lisusu te nde nabandi kobenga nimero wana ya bijou nabandi kosolola bijou na bosani ntango naza na Kinshasa olobaleville na ye.